na papa vice-président parce que ngato mongongo ezali bien te apesa biso moi résumé ma yo to vivre na sport par rapport na ba occupation na bino papa to saka résumé ya mokuse mission oyo botindaki biso likamba ngo ebandaki na pano depuis le 20 août tango kaka banomaki papa Régis Walembo pasteur représentant départemental. Yangwana ba Pointe Noire. Na ba attitude bisono tomoni balingaki pona bango papa oyaki wana papa tati alongate. Na oyo nyonso papa soko akangi on doit exécuter. Donc papa na mukuse nye makamwana toyokaki. Ba cassette sabiso makasi. Parce que biso tolingi ndenge yo kangaki makambo ni ndenge wana makambo ekosalama. Donc bandimi ya Pointe Noire mingi oyo avant bako comprendre likambo te ba comprendre surtout ba responsable puisque avant to ya kamingi ba mokola lundi ba kesika papa président ba msusu même ba leli par rapport na makanisi yaki na bango avant na ope balobaki parce que bango na so bandimi que il faut to respecter makambo ya papa mingi pe bako kanisa que papa Walembo bati puisque na makambo batu balobaka na mokanda to tchakango mingi bako kanisa papa Régis ba nommé papa te mutanome yalikaka ndenge bato mosusu bayokaki kuna o kaka nomination ya sima mais de faire comprendre bango et ali papa muta signé note oyo ba nommé Régis lokola papa pe muta signé note oyo ba nomaki parce que papa certainement que maïto aussi papa a décidé que papa Tata Longwa acha papa Régis il faut pas to betre mabako biso na biso to ndima oyo papa mokonza bolo akangi donc ni wana papa au plébiscibino ou etikali papa président ko batisa mwa moke to sisi bongo na koma tata mala pe molimo santa papa na kosirisa pana koyebisa que depuis bopesaki biso mission wana bino moko boassiste biso loko andobaki na telefone makambo tu oyo tovivre tozokomona yango na ndoto na bavision lokolo lobaki ekobongisa nzela obongisaki mpenza nzela parce que bayambaki biso kitoko baleisi biso mpe mais na kati ya barene wana balobaki makambo ya makasi mosusu ya kozanga koyeba monene ya bino l'heure na dimanche bolobaki toloba na bango mpe ezali bino moko moto bolobi likambo wana bino moko moto bosigné leur tebisi bango bambuta nyonso bakomi fatigué balembi parce que bango tout na bambuta balaki ko soutenir point de vue ya bandimi donc na bandimi na bambuta bango tout bamonaki que papa Régis azalaki na droit au pouvoir ou makasi ya ko diriger lingomba te boko mwana mwana kata ba cassette mwana pe tata molimo sang topesi merci mpona nini tozali bajeune ndenge tolobaka tolala pongi te mpona nini tobatela lingomba oyo bojoue ezali malamu c'est vrai bamosusu bakomona ngo mabe bamosusu bakosepela tala nanu periode toza nango periode ya pasi biso kaka te presque mokili mobimba aza ya koningana na bible elobami meme mangomba ekobunda toza kosentire yango peut-être na biso ça va encore toteyami mingi epai ya bapapa kepa tozokende pase kozala natiki bino na zamba te
na tiki bino na cercle balakisaki biso makambo ebele ke na église mpe tokovivre yango terme ye alobaki ke triage ekozala bongo mpe bongo te triage ekozala soki boza komona ke même biso bana ya bapapa tosali mbeba ya mingi baoyo babomba makambo bamonaka makambo attitude papa akomaki nango na suka ya kanda ya mawa aparvenir koloba ke namoni pasi ya pamba salango nga nasali pasi ya pamba eza na kunjulu eza na plateau de bateki ya Kinshasa ezala na centre azali kobomba lisusu te mokolo alalaki alamuki bien na mokolo wana alati chaussette mokolo mosusu bleu lokolo mosusu noir bato basali remarque surtout maman mais papa tomoni ndenge olati bachaussette yani oui nga moko nalingi bongo fedefeye kocomprendre ke akanisaki likambo yango ekokweyela epai mosusu na se ya makolo na ye na mokongo fa comprendre se ya makolo na ye elakisi ke eza na ye moko na nzoto na ye elakisi ke biso bana nde tokobebisa comprendre alobi pasi ya pamba na bana wana poti tala nzambe ayebaka oyo ekoya liboso papa kulutu alobi bien itumba ekobandela na gombe bakoyesa ngo makasi na mokoto ocomprendre alors bino soki tolandi bien oyo nyonso eza komonana toza kolanda baka ngai moto ya papa Simbo ngai moto ya Paul ngai moto ya papa Arma bongo mpe bongo te bo banani badivize bino biso te incompréhension économique kamba eza na eloko te eloko etikala kuna te bazali bazoteya bandimi biso moko bana bapapa na nyonso wana eye kopesa mouvement ya mabe kati na lingomba kasi bango moko bato babali yango or bapapa balobaki yango fuma mbanza alobi etumba ezalaka na libanda me oyo ezala kati ya ndako ezalaka pasi elakisi ke etumba biso bana ya bapapa tobandi yango yango ezokende partout alors bino bato bozomona ke makambo ezali bozososola bozoyeba benge nkamba likambo oyo tokomemela yango ndenge nini tata wana papa tati toza na problème na ye te azosala mosala na ye malamu me soki oyo ye komonana boye elakisi ke nani akozala face batangi mabe na ye magicien salaka boye mabe tala makambo afingaki bapapa me ndenge balobaka na famille moto mabulu ozala na ye moto akimia mpe ezala na ye boye te pene boyebi te sanse wana tozako parce ke toza na kati ya bitumba soki chaise ya Paul ezalaka na pointe noire
akenda kana Angola soki pêcheur soki nini omoni ba place wana mibale na biso bakembangiste zone rouge soki chaise ya port ezaka na Pointe Noire. Alors akenda kana Angola soki pêcheur soki nini omoni ba place wana mibale na biso bakembangiste zone rouge. Même l'État a sa colonne là. Zone rouge. Donc, rouge est égal à Tanisakama Kila. Comprendre, hein? Surtout l'année bien placé là, Tomoni, Ndenge, Papa, Simon, Tolobete, Pointe Noire, Luanda, et Zali, ba zone rouge. C'est-à-dire, ba zone où il faut agir avec force. Parce que ça va zone rouge pour la bango. Tu donnes la Brazzaville. Mais où il y a danger, est-ce que tu es aussi dans la Brazzaville? Tu le vois dans la Brazzaville? Tu le vois dans la Pointe Noire. Angola. Parce qu'il y a comme là-bas, Pouiming, Oignon sur Batamapé, Balinga Résisté, par exemple, Pouillé. Vous comprenez, hein? Alors, il y a un autre qui là, il y a un la face. Comme on dit, quand on nomme Oyo, allez, paroisse de Suningani. Est-ce que vous avez un bâtiment là-dessus? Bon, je vais vous dire qu'on a besoin innocent. Le matin, il y a besoin de pesama, par opéra, périsimoto. Pour que moi, mon sika, il can soit néoti a. Mais voilà, va yoga koyoka. Oh, à sa commission. Tato va l'envoyer à Salini. Mais il est tombé là dans l'autre. À Salini, il est côté de la paix. Mais il y a plus de place à sa commission, à Salini pour la ballon. Et ce temps-là, la Pointe Noire, surtout qu'elle a quitté. Il y a notre Burkina. Du temps où l'on dit, je te bien. Il y en a 4 qui ont dit, c'est égal 1, 26 hasards. Et moi, je sais la force que ils sont des causes. La dernière, ce qui vous comprendre que mon toit là, à 26, à ça, je suis sauté pour que vous ayez maillé. Même dans l'encambre, comme difficile pour à côté. Vous comprenez ce que c'est? Parce que vous avez un service. Bah, plan, bah, comme la moue est belé. Bah, comme il faut prendre un bon. Pour la, bah, toucher quelqu'un camp. Soit na bilo à Kodia. Soit na bon. Soit, ma camomi, pour ma sombre bichon. Il y a un moment qui va faire une chose. Kamba kumi di nani wana za koya foye bana même bazana ki mbala baza kolandele de près la service a bino propose la moto si vous voulez que mutaza koya na kamba boyeba surtout ceux qui boyebi bien te ceux qui ont dit boyebi mais faut que vous vérifier pardon même les on doit faire pas bimba faut que vérifier danger continue pour nous balobaki que bako saboter biso ina bazope sambongo toko kota na kamba na oh boyebi yango boyebi ko nyonso tozakoloba toyoki awa biso tozala likambo na motu te mais landa kaka oyo baza koloba wana nde okomi moto na biso bango moko na Pointe Noire baza kose compliqué oyoki yango eza nango problème te c'est problème te foti nde ekuti na biso bana tobotami na nzoto ya bapapa toyiki na bafan mama Christine mpe alobi nga mpe nasali yanga eske bapapa bakosaki bana bazokabola bino biso te 3 est égal à 1, Boyana Vino. 26 est égal à 1, Boyana Vino.
mais makamnanga par rapport na bana otinango nankala voilà nani ma Christ. Est-ce que vous comprenez? Si vous avez Zara Mayel, il faut tout le bateau va aller fort, mis sous camp.